Ça c'est un poto. Bon, maintenant un poto. On est télévision. Ayagi, a outil voyage aïe. Peut-être le laser n'a pas. Bon, tu le connais mieux que ça. Il y a beaucoup de mais parmi les artistes congolais, et bon, ce n'est pas tout le monde qui va à un TPC. Journal le à Bisso. On va y avoir un Bisso, on peut y avoir problème pesate. Mais ça, journée à Bisso. Et ça, parce que tu vas aller trop. Hein? Bisso, c'est l'équipe à Millennium. Nous comparons l'équipe à Millennium, le Bisso, l'équipe à Millennium, mais puis nous avons joué à Keto. Nameni, tous les frères, aux Mokolodo, Mawatro, ceux qui sont artistes étaient. Concernant les collègues, nous restons dans cette association. Là, NTPC, c'est l'association mère. L'association nationale théâtre populaire et cinéma, c'est l'association qui nous chapeaute. Nous avons nos structures à nous. Bon, rien n'empêche, aux gens structures, on a la carte à NTPC. Mais bon, comment nous nous appelons, aux gens, membres de théâtre, de NTPC, mais avec les petits polos, ça c'est la honte. Je ne peux pas attendre à ça que. L'association toujours sans la manifestation de le 27 et puis ma somme de Brendé à ça comportement comme abbé les alliés. Il y a plein de malheurs dans le groupe de ma somme. Mais tant qu'on a quelqu'un qui a opposé à ma somme, il a opposé mon aîné, il y a un PTT. La première fois, c'est le premier anniversaire. Le premier anniversaire, il y a mis sur ma théâtre. Love is crazy, love is funny. Bonjour papa. En fait, s'il faut donner l'explication claire, les téléspectateurs vont comprendre. Nous, les artistes et comédiens, nous fêtons chaque le 27 mars. C'est la journée internationale du théâtre. Journée internationale du théâtre, c'est reconnu partout. Le 27 mars, journée internationale du théâtre. Ce qui s'est fait que journée internationale du théâtre est le mois, le 27, le 13. Et ça va qui dit à Liwa Tokufelaki, Moko Nabiso, un acteur comédien, au nom de Gianni Faye, qui est, ça nous a pris un peu du temps, préparatif, et le temps, qui rapatriement encore il y a Gianni, et tout de suite, temps, il y a Okamata, Okunda, que ce programme, nous surtout. L'organisation, en collaboration, le président NTPC avec son comité directeur, va s'organiser pour la journée pour la journée à l'élo, il y a le 13. C'est pourquoi on dit que Sangani, on a tout fêté journée. En fait, journée et c'est pourquoi l'NTPC a voulu de ne pas louper journée on a beaucoup de Sanganaka et le journée de du théâtre qui ramenant le 13 pour te communiquer ce qu'on en a besoin de ma collègue Nabiso. Effectivement, vous pouvez avoir raison. Engouement comme tel, il y a journée. C'est vrai qu'il y a journée, mais beaucoup d'artistes m'attendent. Mais je ne sais pas pourquoi est-ce que les artistes y étaient et je ne sais pas. Ça dit à quoi? Je ne sais pas. Et ça, pour Nanini, vraiment, de ce côté-là, je manque même réponse pour
Yolanda, tozali à ce moment ndenge journée Zolanda. Ça fait partir aussi na kolemba bamususu. Bon, rien n'empêche, il y a des journées na biso kaka. Oh, bayaki, ba manifester bonne volonté na bango. Baye, bon, toutefois, ceux qui sont là, te resangana, te marcher, inde, si tu comment, la lieu normal, tu as mutuka, tu as les journées na biso. C'est difficile, c'est pas si. Nani na monaka, muto mi bengaka nga na star. Ah, ça dépend d'une personne à une autre. Babiloka boyende, ozala yomi bonaka star, ozala monaka superstar, ozala monaka boye. Ce sont des histoires pareilles, yako yaka kato monanaka. Puisque on dit que tout le monde, tozali, malgré toi ba structure na biso mais, tozali sous drapeau ya ANTPC. Donc je sais pas, pour répondre dans Moutouana, yemoko yebi, nenge nini, arolinga ayaka bon. Là, on conserve un collègue dans la notion, restons dans cette association. Là, NTPC, c'est l'association mère. L'association nationale théâtre populaire et cinéma, c'est l'association qui nous chapeaute. Nous avons nos structures à nous. Bon, rien n'empêche, aux gens structures, on a la carte à NTPC. Mais bon, comment nous nous appelons, aux gens, membres de théâtre, de NTPC, mais avec les petits polos, ça c'est la honte. C'est la honte. Moi, je ne peux pas attendre à ça que l'association minute toujours ça la manifestation de le 27 et puis bon, rien n'empêche, place 2 ou 3 Basangani, Torokende, message de Roleka, et le président va nous expliquer le pourquoi Makamunabiso jusqu'à ce que tu penses à Nabiso. Mais chacun de nous, Aébaka, nazo vivre l'Isangana Banina l'association ou Nazana indépendant ou Nazana comédien, je me dépends de moi-même, mais tant nous avons likambuté, mais tant nous avons le communiqué à NTPC, à l'endroit, à ce moment-là, il y a un moment où nous et Kotaka. Donc, et aux Amala, nous sommes nayepa na yo papa nanga onisanga loboko na yo nayepa na yo mosantu yo onisanga loboko na yo nzamba lolo yo azosale nzamba lolo azosale nayepa na yo papa nanga onisanga loboko na yo nayepa na yo mosantu yo onisanga loboko na nzamba lolo yo azosale nzambaka basambolwe azosale Alléluia. Yesu azala komba mama Jésus. Komba mama. Tiro. Yesu na mingi na tachona Yesu. Papa na mingi na tembe samba. Kapena tachona monsambe na yo. Yoka bosenga na nga samba basale. Yoka shishe na nga ye samba.
naye na bapasi na nga kosambosa na yo naye na kosamba na nga kosambosa na yo salela nga yeso yeso salela nga yeso yeso ya biso bakongole obie bana kisasa ezalaki ya bino basali théâtre to bato oyo bakonseyaka population congolaise en général. Maintenant est-ce que vraiment oza sûr par rapport ya ndenge bozalaki na matanga est-ce que ndenge bozala pe lelo awa bon ekosimba susu ndenge tozalaki na matanga susu te parce que ambiance oyo tozala kozela mowei ezalaki ndenge mosusu mone lelo eza journée mosusu eza ekokokana te lelo tokozala biso ebele parce que tolingi mosala biso ya mosala théâtre malgré omoni ndambo baza awa mais ndambo mosusu baza kuna parce que moye baya awa eza te bato bafanda na ngambo kuna bazozela biso kuna ekoleka nango bien mais tokoloba kako tokokoma kuna ntango bokoma kuna participation vraiment ya baacteur misusu oyo bautaki poto tozolinga toyeba parce que ozali parmi bakonzi ya ANTPC est-ce que bato oyo bautaki poto bacomédien bakozala to bazala bon bato oyo bautaki poto plupart bazwaki zongo te mais bato oyo mosusu bazalaka bafamille na bango moko bazali mais soki aza libre toyebi nanu te to koya to bakoya te soki baye ekosala biso bien mpo kaka tozala bango ensemble ndenge mosala biso mesala nango. Merci beaucoup vraiment président tosepe toyebi ke kuna tokozala na bino lisusu. Merci beaucoup. Bon komonana tokomona te nga moyembe gauche koloba te ke namonaka te parce que eza première fois te oyo eza premier anniversaire eza premier anniversaire te ya biso bato ya batéâtre eza mbala liboso te toyaka mais soki ane moko na ye te ça arrive na mutu peut-être kozala mbeto ya malade peut-être mpe nakozala na voyage mais comme naza libre jamais na fête ya biso journée internationale ya biso ya théâtre jamais nakozanga te bon omoni ambiance oyo tozalaki nango na journée lelo eza susu lelo te parce que date na biso ya journée mondiale ya théâtre ya monde entier c'est le cas biso sikoyo todapte yango lelo journée ya kodapte ambiance oyo tobandi kozela journée oyo ekokokona susu lelo te lelo ekomi kaka journée mondiale ya théâtre congolais mais eza sur journée ya théâtre mondiale te parce que date oyo tosalaka tokutanaki na ku ya matanga yango bakonzi basumu bapusi date ya lelo yango omoni lelo toye mais tokokoka susu ndenge oyo tokanaki journée ya lelo te tokosala moke. boza démocratie nga mpe na bano lenga na ngai ya groupe bamasumu te mais ntango nakendaki nazala koopposa ya bamasumu ngai opposa monene ya NPTT ngai mais ntango nakei naza opposa natali kuna eyesimba te yango nazongi na pouvoir nazongi kaka pa bamasumu parce que namoni kote oyo kalme ezali bon komonana to komonana awa te kende kosala opposa kote mosusu mpo omenace NTPC eza bien mais tosala erreur toyaka tosangana toya malgré mutu nyonso aza comportement mabe mutu nyonso mpe azala ne comportement malamu masumu de brende aza comportement moko mabe ezali mais bizale mosusu ya kitoko bokofone mbulambula mpe ezali nga nalobi te ke mutu akozala kaka 100% bien il faut tomesana comporter masumu de brende tokende biso bien. Journée internationale du théâtre ezalaka chaque le 27 mars ya chaque année mais cette fois-ci tosalaki yango te le 27 mars po ekoincidaki na dei ya ndeko na biso Jani Fai
yango no moni to reporter ki yango dans 2 semaines to sali yango lelo le 13 po to ko ratango te yango no moni bater bazokuta nawa na bato ya changu baza déjà kuna na biso bato za kotoyo to kutana na Simon Plaza pona ko célébrer milulu na biso manifestation na biso o po to ko ratango te ezaka na ndemo mbala mo le 27 mars yango lelo tsayango le 13 avril zomona mais bino bolinga bato ngo basala nde bon baza banyama opo baza baartiste neti banani asilozolo azalaki sasa te yebisanga na bato poto bayelaki makambo ya jani bamisu pesi bazongai mpo na misala bazonga misu bazongai mpo na misala Omar tozali bientôt Omar aza na mutuka na ye kofasangana na biso non bongo batachangu bayawa bato misu mpe tokena kutana bango wakuna mutu ana mutuka na ye esa ya osani na akeleka na yemba mo kuna eteke biso so toya kaka tokangani esika moko bon omona kaka tosala toke kutana kuna sasa ana poto bo boyita na poto wana télévision te ayaki awuti voyage aye peut-être lelo azali na tate bongo tolukaka muyombe ekosali bomoni ye te bomoni muyombe mais parmi baartiste congolais azalaka te ebongo sikoyo bino bolini nani ka saisai kaka na esobe bongo mona baesobe kuna na nini séparation baartiste comédien surtout bassociation eza ebele ok neti banani oyo bazala bassociation wana bassociation nini wana loba ngo ekokoka na ITPC tanga ngo esalama basangana ngo wapi bazalaka na bango me bango baza na makambo na bango structure na bango ezali toyebi ke bazali me baza mpe na baactivité na bango basalaka. Ce n'est pas tout le monde qui va dans un NTPC, ils ont monté. On va dans un NTPC, dans un NTPC, on va dans un mono vivant, dans un mono vivant, structure Nissus. Mais la journée, on va voir ça. On va voir si tu veux rabat. Si tu veux moutouté, Ozali Nan, Ozanan, on va y avoir un biseau. Est-ce que Yoshi Goyo, Nemo Yoshi de Ben, tu dis qu'il y a un journaliste, la biseau, Bazala, biseau. Moi, tu veux la biseau. Et là, quand même, c'est mon magas. Tu vois, tu as fait sa mbote na moi na Blaise. Ntakala na Pinelli Bianchi na Lyon. Tu as fait sa mbote na Thierry la France, na France. Bon, va soutenir ANTPC, bon, va soutenir ANTPC. Likenga na kati ya Lyon, Thierry la France na Paris, na mbote na Bino. Na pesi mbote msusu na Mackenzie, na pesi mbote na Kota japonais, mambote na Bino, Kota japonais yayo yango. Non, séparation et toi, on a séparation. L'artiste comédien, même les conseils, ils ont un apôtre final maleko, parce que ça va conseil. Mon artiste comédien, ils sont RTPC. Dans la cible de Boye, bien, on te bien dans mon côté. Journal les ya biso on va ya osangana na biso baye on peut boya na bango te problème pesate mais ça journée na biso ya problème te ça na wani kana bembe et na bay et surtout kabola ikuna kabola kite lelo pesa journée so ba mona ke bon balinko babanga na bangara et ça ba strict tu balinko lenga trop balinko lenga biso c'est l'équipe à millionnaire ni on compare l'équipe à millionnaire ko na biso to lenga ba équipe am ke ko ba mabwili wala to lenga onani donc on veut que tanga ba combo te ba stricti ba yaka na ba net par exemple ya union sacrée de la nation makala kolomo ekoko ndombi kamili na pesi mboto o meke ba activité minga zanga raté partout to sala ta ba réunion ko mona ya zalaka o mona mutana na motema ya kufungwa makala kolomo ya union sacrée mais bino ba dimuso bosaka na bazuwa keto na neni bozala motema polele ya kofungwa na bato et que bozala motema kokangana bozala kotufe non fumo yaka tobengana na mutu te pichu somo yongi likambo yaka sangana na biso bino boza kokima kaka kobanga présence ya masumu to ndeni. Oui, bonjour.
c'est la célébration de la journée internationale du théâtre. Donc, c'est pour le 27 mars, notre reportage Matanga Nabiso, Yango présence Nabiso et Sikao. Donc, bonne fête à tous les artistes et comédiens. Je profite pour remercier Bato Nyonso, Bazar Nabiso, honorable Christian Wanga, honorable Francis Chibalabala, Bato Nyonso, Bazar Nabiso, général Dodo Chinyama, Bino Nyonso. Voilà. Non, non, les artistes sont Missou Baleki Kuna. Missou Baleki Kuna, donc c'est un peu ça. Donc, ils n'ont pas si je vous n'envoie l'équipe à beau réattraper en mais au moins quand même mobilisation. Plus de 200 artistes au Bala réunis, 300 c'est déjà beaucoup. Non, non, ça c'est la journée, il y a l'association, la journée internationale du théâtre. Ils ont obligé chaque fois, nous sommes bateau Wazali, les autres on est à Kuna. Là au moins il passe là-bas. Tout le monde a quand tout le monde a appelé un moment où ils ont pour Nabiso. Bonjour Yaya. Le lot mon Nabiso n'a jamais eu. Ah. Non, eza mukolo na biso. Na neza ka mukolo moko alors so sa frère artiste. Oza mukolo do mawatro. So oza no artiste te. So toza ba maladi mais to sel be fort ye. Non, moni baye bangonde ba artiste. O baye te ba batoto ba artiste bandoko simbisa biloko bakoma ba comédien ba gembela ko gembela. Papa makayo ko la ce message na ba artiste comédien ba bona la batena ba artiste surtout na RTPC so ki le problème est à couper à l'autre à s'adhérer na non so ba yaga te c'est azam ka RTPC te donc azana makayo côté AL na yazali problème ezate muto aza muto emamba osala faut luka sika kozwa implice o comprendre tango yo dit que le sika mozala ngo eloko te ezali kelemba obi eza soki na bite sola lo banina le moko yo bake awa tozo bundele eloko boye awa eza mambo to no kobetaka matolo po ba association mteza ngo ya ba matolo ha okanga to kobeta matolo place bo me biso na NTPC to bunda pola musala na biso. Merci. José Baïla. Na jo sola kana bana na ngai bana bado tinde ngai biloko na zasi biloko ejo koma te. Bazala mboka nini? Bazala na France, mosusu azana Belgique. Ekoma kate. Oh, me bazali kuyiba? Ah, na France na minute oyo. Agence il y a sir eza moko. Na France. Lokola bango baza na France. Agence na France eza na Rennes. Précisément na Rennes. JB Service. JB Service. Otelelo. Économie internationale. Tata na ngai JB Service merci. Ta biloko na ngai. Obengenge bana batindaki ndenge te biloko ekomi ndenge kanisa kiloza mondele José Baïla aza mondele te aza kaka congolais lokola yo na ngai na yimisaki yo JB Service eza esika ya kubunga te na France eza précisément na Rennes ba numéro ya kubenga yango wana uza kumona awa na Kinshasa eza na Sainte-Thérèse na Nzili Soko kaka muta komi na Sainte-Thérèse na sima ya station directement soko kaka bui mbala moko JB Service et pas ya José Baïla en plus eza kaka na Kinshasa te ezali na province ezali na Marie
Viviane ndekuna ye azali na Congo Central azali na Mbanza-Ngungu azali na Kimpese azali na Kisantu tona Boma tona Mwanda soko kaka bengi na numéro Isaiah bakukula ye kuna même na Lubumbashi Ziba service bozala na agence moko ya si ebwakazi soki kaka na ngambo braza na tena baza continue Ziba service akakuna ezali soki banete Angolais narite nanga Angolais Zibe service et pas les amis Nayena kosanga nanga libosamo Nzambe nayo salela nga Yesu Yesu salela nga Yesu Yesu salela nga Yesu Yesu salela nga Yesu Yesu undela nga Yesu undela nga Yesu Yesu undela nga Yesu Yesu undela nga Yesu Yesu longisa nga Yesu Yesu longisa nga Yesu Yesu longisa nga Yesu Yesu longisa nga Yesu Yesu nalebi bya bisenga senga Nzambe alonda nalebi bya pesanga kabela nga bisenga senga Yesu moko nini ye bato bakolia pe na nsima na ngai Yesu moko nini ye bato bakolata pe na nsima na ngai Yesu moko nini ye bato bakovanda pe na nsima na ngai nalebi bya bisenga senga Nzambe alonda ye lokota ngai Yesu Yesu lokota ngai Yesu Yesu lokota ngai Yesu kotika ngai te lokota ngai oyo tombola ngai Yesu tombola ngai Yesu Yesu tombola ngai oyo Mesa wafako Mesa wafako Watitishina nsambi watenzelela Watitishina nsambi watenzelela Yeso Yeso Lesa mukatanga lisa Lesa mukatanga lisa Lesa mukatanga ye Lesa mukatanga lesa Hallelujah Chiro Soki nazoyemba opekisanga te oyebi te bisika Nzambe alokotanga unayemba buye soki nakoma kosambela opekisanga te oyebi te bisika Nzambe azwanga unasambela buye soki nakoma kobinabina opekisanga te oyebi te makambo Nzambe asalelanga unabina buye Nzambe nazobinela aza Nzambe bosolo oyo naza koyembela yende Nzambe libela Nzambe nazoyembela aza Nzambe bosolo oyo naza koteya yende Nzambe libela nalingi mobala oyo